Nalinga boye te. Eza moke. Okoki eza moke. Mabele kona kopeswa. Nde omemisa masumu. Ozomemisa nga masumu. Yo, mbeto, zala kaka bo, zala na kosukula elongi na mai. Eh! Ozoluka olubela na ndako oyo. Te, na tuni ozoluka olubela. Yo, bengelaka simije. Tete, tete, soki mochumba. Maladi nini asala? Moto maladi ya kotuna nga nini lisolo yaka moko nouveauté news yaka moko ya yo moko ndo s'abonner pas garçon moko okenda kuna chaque jour ata na posa no tokenda kotika nzoto toa na besoin ba voix na bino a ba vie na bino bo s'abonner na Coq TV avec Mukadiata balobi bana Asie bana Europe bana Amérique bana Océanie bana mokili mobimba makambo tobandaki koluka yango oyo ye kosabone so okuti news moko boona da se publie yaya kopartage te na ndeko na wa mwasi biloko osambwisa yaka lokwa ya mama aboti yo le bon divertissement c'est Franck TV biso nyonso tosabone na Franck TV na Franck TV bagage ya kitoko batheatre ya kitoko ya basabonaka na Franck TV nada osabone tozwa zero ezaka avec Tutu Kadiata abonnez-vous puis na Franck TV c'est très en Milan ayuna ya ngai bomoi pasi minoko mpe kolela mais pourtant lobi ozali yanga hey. nakozala moto kasi mokila te bokeseni ekozala nga na bapagano nzambe na nga okobimisela nga mai ata na desert nzambe na nga eh. yo na comprena koti makambo ozoba mpe ezoyebana te hmm? obotama otika so na yo etikela so na bima mele nazopesa te oyeba nini oyekolaka mpe koloba tala loba ah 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 loba bien bien Ré, mi. Ré, mi. Loba lo. Boni ko nalingi aboye te eza moke te ozoma te eza moke mabele kona kopeswa soki omemisa bato masumu ozomemisa nga masumu eza eloko na nga komemisa nga masumu te oh. bayokana nini nazoboyi eza eloko na nga mbongo bino nazwi yango nazwa batindi botinda mbongo alipa tellement elekaki euti poto apo bikala natindi yango mbongo nasombi natindi 500 francs mpo ngai nabaki natindaka 500 francs asomba lipa tindi nga mpe 500 ndambo mosusu nabomi na kolia lobi ah boni ko Ah, na pona. Yo ozoloba nzala ezoleka. Yeah, Jonathan Likingo, nabi boye bongo obenga obenga Idi Mayimba comme ça osignale na kosala esinga te. Donc mshara yo omoni na vie na yo journée mobimba kaka nasola na wati eh! yo soki ndako oyo omona yango lopitalo eh? kasi luka likoli ocochaka wace omipakolaka whatsapp jani eza réseaux sociaux eh? eza réseaux sociaux réseaux sociaux jani. Eza réseau moko ezo permettre biso tosola na ba amis, na ba collègues, na ba ndeko. Moyibi. Chaîne na biso ezalaka GSM. GSM eza lokola omoni ndenge tolobaka poste. Oyebi poste? Oyebi poste te? Mais oyo wana yo oloba GSM ezali réseau, oyo eza réseau sociaux eza ndenge moko te oyo. Sociaux eza nini? Omoni ndeti Ya kolia kutu oza nango te sociaux sikoyo social ya nini? Papa oyo oloba wana eza lokola réseau na biso. Nazokende aéroport. Cynthia Mbashi oyo ya Diva Cosmétique atindi ba rivage fali nazwa yango batia na depot po azosala maison awa eh, mpo na babote na ye ya basi na bamaquillage ya basi azosala maison sumba kwanga 1000 na poisson ya 500 Eh, sumba mpa mama aza na kitoko mosi bango bakipaka te omona lamere ya mobimba deja auta kitoko bomona ata omona mle mobimba 500 to mobimba mibale 500 Nakozala moto kasi mokila te, bokeseni ekozala nga na bapagano. Nzambe na nga okobimisela nga mai ata na desert, Nzambe na nga eh, eh. Ngai nabengaka yo lete na lititre yawe yo nde ekimelo na nga nzambe ngai nabetelaka yo tolo yaya eh, yo sani yango okotya biloko yango ya ndenge sani yango okotyela biloko lokola eh. Biso na mbuka ti ofinga biso bana mbuka tobanda kolia kwanga na makasi eh. Soki olingi olia na likasi esilaka ku. Nakozala moto kasi mokila te, bokeseni ekozala nga na bapagano. Nzambe na nga okobimisela nga mai ata na desert, Nzambe na nga eh, eh. Ngai nabengaka yo lete na lititre yawe yo nde ekimelo na nga nzambe ngai nabetelaka yo tolo yaya Atema ete bizengi ya mwana pene oyo nayebi te. Yo, mbeti zala kaka bo zala na kusukulu elongi na mai eh. Eh, ozoluka olubela na ndako oyo te natuni ozoluka olubela ah, yo bengelaka simise Yo, yo. Tala, Mwana akokozwa likofi na gorge, kwanga ebandi obima mpiko. Ah, na nga nakabila ye nga tata na ye to mama na ye. Eh? Papa pesi ye te, ayokuta biloko. Yo, tika yo, yo, Ah, papa donc alobi mpo aloba langue na bango donc bafukamaki asambelaki mpa nzambe biloko euti likolo ebimi yango yabi azolia oyo ndako ya nzambe to oyo eglise oyo biso nokupapulu frame bate biloko ebimi te ngai papa moto apesi nga moko naotosomba biloko na biso. Pesa mbongo eza omoni nga nani mama mapa mpona defi omoni nga nani tala. Papa d'ailleurs kutu pesa mpe niongo te, ye azo répéter ke biloko euti likolo alango. Oyebi makambo mosusu ya Paul Lubefo, ozalaki zengi na age na yo, ekowuta likolo ekita mpo nini ekita likolo ya sambelaki? Yoka bapriere esalama na bacampagne te. Tala soki mosumba. Aza moto maladi, aza moto maladi. Maladi nini azala? Moto maladi. Aza moto maladi, fo kangaka ye kuna epa. Papa, omoni asimize asala aza motema mabe moko. Elongi ezolakisa. Leki na yo, yo pesa ye biloko olia. Nga mona mona na misu na nga ndenge apimelaki biloko olia. Yo ozala motema mabe, osala mabe so ekomi na niveau ya kolia biloko ya bato batiki boye, eza nzala. Il faut tunaka nano mpo ani opesaka leki. Opesa te mpona ye leki na yo, leki na alanda bobota. Bozaka bino mibale. Vanda na mie, ozolukilanga makambo moni botuni. Tala libumu ndenge nanga. Libumu? Tala eloko nga na kolia eske tala nanu ndenge yaza. Bokasi libumu elakisi ni moto akozala aza moto ya libumu, eza nepe na nzala, osalaka nde sikoyo ndenge aza mabe ya solo. Libumu opesa eza te mpo oyo oza libumu te. Papa, tozongaka na nyongo nakobisa frère. Chimije leki no azosumba yango. Papa, tika. Omoni leki no libumu ezokota ye. Papa, tika lio. Nakobeti kaka de bor. Soki tolandi mpe bien. Tala. Soki tolandi bien, papa, ndenge azope explication na ye ya na biloko na ye. Biloko na ye. Biloko na ye. Yo nani? Biloko na ye. Kanga nanu monoko, kanga monoko. Tala aza elongi lokola bato babulisaka signe. Yo kutu oza moto mama. Nini mwana osala? Oyo biloko oyo yango na ngai nakende aéroport sikoyo. Aéroport komona so baavion wana, oyebi ndenge esalaka nzoto. Opesaka mawa. Aza na erreur, yo mpe oza na erreur. Akotiaka nga na papa, pekisa mwana kotiaka na Erreur eza ya yo, yo opesaki ye, opesaka ye chaque fois. Olingi omona nga asa mambo te. Ntango ayokani na Nzambe, eloko ekweyeli nga nazalaki. Kende mpesaka nde leki biloko osala mabe, ozala motema mabe te, tika biloko. Ozoshaka. Tika nasombela kwanga, tika nasombela kwanga. Atie elongi lokola moto asala publicité masanga kala. Raison nyonso, raison mo ezanga sens. Oleki aza libumu nene. Motema mabe apesa papa. Simi je komona nani elongi ne boye, oyeba kaka moto ya motema mabe. Akozanga mpe ndoki te. Elongi lokola enyuko banikelaka sa nzungu ezalaka ya mabende. Papa, tika na obeta libaku, tika obeta libaku, si mise ndakaba. Nazo change goût. Ya botunanga nini? Lisolo yaka moko, nouveauté news yaka moko. Ya yo motanga tosabone pa garçon mo bokenda kuna chaque jour, ata na posa no tokenda kotika nzoto. Toa na besoin bavoi na bino, a bavi na bino. Bosabone na Frank TV. Avec Bukadiata. Balobi bana Asie, bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana mokili mobimba, makambo tomandaki koluka yango oyo ye. Kosabone so okuti news moko boonata se publie, ya kopartage te na ndeko na mwasi. Biloko osambwisa yaka lokwa ya mama aboti yo. Le bon divertissement, c'est Franck TV. Biso nyonso tosabone na Frank TV, na Frank TV bagage ya kitoko, bathéâtre ya kitoko. Ya basabonaka na Frank TV nada osabone, tozwa zero ezaka. Avec Toutou Kadiata. Abonnez-vous. Puis na Frank TV, c'est très en Milan. Ayuna.